Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G. Boulou Yena Congo Swiss TV. Boulou ça c'est du bio. Et nous là que Congo Swiss TV c'est du bio. Kuna Todiaka ya ma chambre froide d'été. Vraie information. C'est Congo Swiss TV. Boulou et yo kaso ya Congo Swiss TV. Tsunga Bana kini, bana poto, wapi partout, bisika bozali, vraiment site na bino yangoyo. Site site malonga, Congo Swiss TV. Mon côté et kokani na yango. Donc mutu nyonso kotoko yoka basolo kitoko, okolanda masolo kitoko, bemiswa kitoko, ya bino yangoyo. Donc musu se zati. Donc boko senti bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makabo ebele donc sepeli sabino et longola bino ba souci banine. Donc site na bino yango yo. Boyoki yango hein. Bisous bisous. Bisous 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 bisous. Oui, bana poto, bana bipa union saison bino bolanda biso. Vraiment vous avez zabete bolanda Congo Swiss TV. Yango ne peneza masolo ya malonga eza na makambo pene ya malonga na kanti boza décider hein Congo Swiss TV hein Congo Swiss TV na gangi bafwe yongo mbio muntu. Just wonderful, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde à travers cette très belle émission. Nous sommes là à la commune de Kasavubu, précisément au sein de l'église CBFC Lissala. Nous sommes là dans le cadre de deux œuvres caritatives de notre très chère maman Anto de l'association ACAS, association ACAS et Boebike, et association Oyo siège na kuna na Suisse na Lausanne, et aussi elle n'est pas seule, elle est accompagnée de son homme, il s'appelle Papa Nchaka, Papa Roger Nchaka. Donc ils sont là pour assister ba maman veuve comme la Bible le déclare. J'espère que nous sommes là avec l'équipe de Congo Suisse Télévision Vérité Universelle et tant d'autres. Nous ne sommes pas seuls, nous sommes aussi avec d'autres chaînes YouTube. Nous sommes là toujours dans le cadre caritatif. Et quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés et suivez comment est-ce que l'événement se passe à long et à large. Là, je dis déjà grand merci à tous ceux qui sont scotchés, cimentés. Là, je vois les foules et Big Boss et mon papa, il s'appelle Maître John de Switzerland. L'amour personnel et privé de son Altesse Royale, Maman Micheline. Et aussi je vois les couples Bouchiri. Là je vois Commanda Bouchiri et Maman Monique. Ils sont aussi scotchés, cimentés. Et aussi grand merci à Maman Anto. Grand merci aussi à Papa Roger Ntsaka. Grand merci à l'association ACAS. Et grand merci aussi à tout le chrétien de CBFC Lissala, là où vous êtes. Ça c'est un exemple à suivre. Et quant à moi, je vous dis, suivez les images et retrouvons-nous juste après pour les interviews. C'est parti avec Golo Maël. Bangi sakaka po azamosi Yesu ma veve kati ya musana nza merci tomoni toza biso moko te toza na bapa na biso bana na biso oto yebi malamu mama to na mobali na ye bango baye kotala biso ndenge momesende bamesana kaso baye balingaka bamona biso bongo bazali boso na biso tolingi to sa toyemba ta maloyembo moko nsima na yango tokotikela bango maloba soko bazali na liloba koloba na biso bongo nsima tokokoba na repetition na biso eza bongo ya bamama tika tobondela na teme okumisa nkombo na yo yango biso tosangani kati na esiko mpona kokumisa nkombo na yo tata na ntango liboso na yo toza na mwana na yo basali na yo o balongo ezongo epai na yo ebele na bato bamata
kasi yo bateli bango uta balongwaki na tozongisi matondo epai na yo tata merci kola kolamukazaka mitiri te mezango oluka uta epai na yo obobi biso tuntu kobimba nzambe na bomo soko balobi te bapesa biso famili na mpe moto ozuba ndako tuntu kokoma na ntongo tobalokumu na yo tozongisa matondo epai na yo toyebi te eloko mibambali kobwana biso nzambe me yo nzambe oyebi papa biso tomutema na biso esepeli komona bango Nzambe akopambola yo na mosala na ye. Mama nzuzi mpe lisusu yebaka kosalaka bamama oyo ntango nyonso bango bazali kobeye kati na moto na yo.
na tongo donc okokende pe soutemelo ko zana misala mingi osa moto kanga bino mingi ezate nakanisi tokomi na suka totiki nzela epai na mama présidente po ete liso pasteur ezali awa alleluya mama oyo aza mokambi na bamama nyonso na eglise oyo na babebe oyo baza bana basi na mibange mama na bango bangre yoyo ye nde aza mama na biso nyonso awa soko makambo eyindi eyaka epa na ye ekepa na paster soko mituna ye moto akobundana makambo poko aza tosamba makambo mpona bana na ye bongo biso tomoni mama na papa Rose baye nga naza na makoki na koyamba bango te nabengi yo mama na nga yambela biso bakoko na yo po bango baza bakoko na yo bamama veve veve vraiment nzambe apambola bino ndenge tolobaka kozala veve eza eloko akotia loboko na litama soki moke nzoka nde nsima na likambo babengi veve tala mapamboli ebombami bato baza mayele na nsima na bino bazobatelama na nzambe bazopambolama na nzambe mpo veve aza eloko eza na motuya na miso na nzambe tumbola no moto abala na ye avanda kalme me otumboli veve otumboli nzambe me veve mpe abangaka nzambe veve abangaka nzambe mpe atosaka nzambe amen yango wana ntango nyonso tozalaka pembeni na bino tolengaka tozwaka bino sentible yango wana liboso na bino tozalaka na esengo mingi tomoni papa Roger couple bana na biso moko epambola soki abotamaki na mama te soki mama alakisaki ye nzela nzambe te nde tomoni awa bamingi aopréférake na kosupporte équipe asupporte orchestre ya mokili asala makambo ya ndenge na me kozwa molimo mosantu ete yo talelanga baveve wana eza likambo outikaka na nani nzambe apambola bino eza teke mpo kabola mwa moke na nga na baveve moko boye nzambe akotika bino toza na esengo momona bango tomoni kaka na mama antuka bakotelema misi totelema tolakisa molai na bango Komba tata mwana pe mulimo sana okay mama moko na moko aleta wapete mbote tika na kombo ya baveve na pesa ye mbote la biso ya ba mama ya RDC précisément ya Lisala CBFC biso tolobaka awa tout va bien.
Maman na papa soki mpe mbote bakopesa biso na monoko bino kuna koloba monoko nini na mboko na bino kuna so bakopesa biso mbote na kikongo biso tokoba tu fia okidi totondele soki bakopesa biso na monoko kuna soki nini biso tolobaka bonjour tondimi yango totiki maloba epai na mama tika ete nzambe azwa lokumu lokwa mama uti koloba ke soki munoko nini oyo koloba ngana koloba kana munoko oyo koloba mana lola munoko nini eza lingala amen parce que lingala soki omoni priorité nake na Chine lingala nake na Turquie lingala partout oyo kokende lingala eza priorité oyebi ke nga mona lobi no munoko oyo koloba mapena na lola parce que partout okokende omona kaka lingala mindele bazo ko apprendre baloba lingala. Donc tout ça penda linga les gens la valeur. Amen. Amen. Ya wana sepela mi tengala bi ana mukili na poto kuna des fois. Tolo baka mi mona ozolo ba français côté ya batu na français mais ceux qui na awa jamais na baka na côté na munoko ko ba malalo. Amen. To beteli yes mabo. Maman la sepe azwa lokumu. Et sengo etonda mi vraiment kati na bino zotala bo monike. Boza pe ane sengo. Amen. Amen. Donc tozalaki na bino le 26 ba mama o bazala ki faut bozala ande régulier bozala. Siko ba bilonga mama mususu na mona ikuna a baza pété. Bilonga mama mususu mona bazate, c'est pas bien. Faut boya kapé, bon mona pe parce que Nzamba ebi nengini afungoli biso porte wana tokina na kasi. Nzamba ebi parce que ministère azozwa ba coordonner nyonso tubino mo bomonaki mbala sima to ebi ke Nzamba osunga. Soki ba porte fungwa mikuna Nzambe arozanga tozanga pe kopesa bino te amen. Donc ba maman bazai kuna bazwaki mwa biloko et puis mercredi lisusu bozu mwa kopo loso na semul ba maman o bayaki te ba bsa boza fautif bozwa kité amen et on a bi na oswana ba mama pamba te loko banengi mayanga ni banda tongo na poko na mata mwa gâteau atalipa comme ça ba meka ba kanga na ngwa ta estomac amen. Donc l'ité na biso ya mercredi ezalaki na tangaki na Jérémie 1 na verset 4 comme quoi que Jérémie Nzambe tanga bengaki ye Jérémie wana eza susu Jérémie azate mezanga ina yo Nzambe tanga bengi biso toloba te anga na za mama veuve na koyi mobange na kokosakola sango tete na age ndenge yo zaleli na ndenge oza veuve telema sakola sango malamu amen parce que soko sakoli sango malamu ezane malamu parce que biloko nyonso ya mokilo ekoleka mais liloba na Nzambe koleka soki moke te donc tokanga na liloba topesa ngo pe pa baninga mosusu yo yebi mama veuve moko azara pembeni na yo azara nesika okende te yebisa yeke biso tosangana bozobenga pe mama veuve wana ntango yazo yoka liloba ya aza sauvé. Donc yo pour la sauver amen biso toza sauver tokene suko sauver lisu baninga mususu et koza malamu mingi. Donc naza vraiment na mingi ya kolobate ezalaki na Jérémie totangaki ete Jérémie azalaki na kobanga alobi Nzambe yo benginga mais naza na kobanga Jérémie alobi koza na kobanga soki mokete po nga moko na poni yo na kotia pe maloba kati na monoko na yo donc kolobate ke naza na kobanga na okende kosakola na monoko nini sakola kana monoko ekoloba mana lola monoko alingana amen ata na kikongo Nzambe aza Nzambe ya balangi nyonso amen. Donc bozala bato penza ke ya kosakola sango malamu yango ndeza motuya mais biso la mikili na poto tozo sakola sango malamu esika biloko nyonso to ezali oni mais tozo sakola sango po biloko na bato ba comprendre biloko wana eza passagère ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka soki mokete. Donc yango nga na otikela bino ke bo sakola toujours sango malamu ko bondela pe pona biso po soki biso tozwi tozanga
kopesa bino te. Amen. Bobondela rapona biso bano baza kuna nzamba pambola banga fongola ba porte. Atindela biso ba partenaire. So tozu ba partenaire tozo ya mingi. Tozanga kopesa bino te. Tozanga kopesa bino te likanise za ata ba mama un jour ata ba uniforme bani makanise ze belé. De bobondela ka pona biso. Amen. Loko akuna ba pesa ki biso mbaloto yaki na ba ordinateur ezaki 10 eza kuna. De ba ordinateur wana eza pe bino boyi ko bénéficier nango. Donc mbala simaize loko ya kotala soki eloko eke kuna ndabu na zupe ndabu na ye nango awa atape bakisi kaka ndenge wana. Amen. Pour le quoi dispensaire pesa na moni pasteur dimanche a pesa ki annonce. E wando sala mwa bakisi pe to pesi awa. Obondela pona biso pona ba santé pona nyonso. Ce qui bozo bondela po libondeli ya ba mama veuve nzamba yo kaka. Amen. Sika ete kola pambola bino. Po papa Roger maloba na papa Roger comme ça. Comme Jésus Christ. Vraiment ba mama veuve to lingi bino mingi. On a tout ça la chaque fois sutoyé. To zanga te pona roya ko rendre bino visite. Ata tout le monde a bino ata quelques temps, quelques heures, ça la biso madame. Tout ce bel mingi bo sera toujours lisanga sika beaucoup tanaka bo pesa na ba conseil bino bino bo zapena ba kamela bino bazali ba sunga bino toujours na ba prière na ba nzembo boyembaka parce que nzamba yo kaka pe ba louange tango zo ba nzembo tango zo ba nzembo ya lokola bozo bondela. Amen. Donc quand on tire bino lo ba moko le bina na mukanda ya Jean 14:27 Jésus Christ alobi na pesi bino kimia na tiki bino kimia na pesi bino omo kile pesa raté bondi melangai abina kei pa papa na ngam ko no zonga na ko zo ba oyi bali kati na ngai donc mitema na bino e mitu samraté mais kimia nzambe za la kati na bino donc ndem dali très important ko bateka lelo na kolia nini lelo na wala tanini bibelo ke kudu ndeka za nikolo asala raté mais nzambe zo pesa yelo ka kolia bo quand même bino boza batamokili bozo sala bozo teka mo eloka muke nzamba kopamba la bino na oyo bozo sala na oyo bozo sala donc on senga ke vino kimeza na bino bo vana malamu na ndako na bino biso pe nzamba sungi biso to bosanga te pona koya ko tikla bino quelque chose le maman lobi ke boza na dispensaire awa ceux qui te ba médicaments ba kisi to koya pe ko tikla bino comme ça bozo traitement petit secours boza na malade ou bien malaria bien typhoïde ou bien grippe, je sais pas quoi. Aucun n'a dispensaire, vous avez qui se et puis ça vient bien. Amen. Tu as des âmes, mais il y a des bino. Balas malais comme tout en suite. Amen, amen, amen. Maman lobi, azana eloko ko pesa biso te menga na moni eloko ngo nzoka yesa. Kuna asalaki akokaki na niveau na ye. Mercredi po bazanga kite alanda kisa asalaki mais alobi akoki ko soana binote na bongo bongo aye na mwa mai asali mabe place wana mama katu tondele ko tusali nini tonda nzambe Bible lobi soki mutapesa ta verre d'eau kaka verre kaka ya mai epai na bana nzambe apesa mona mutu te mais apesa na nzambe. Maman, merci pour moi, Maya Pio. Amen, amen. Nana solana maman. Quand il s'est mis le télécambo, maman zo sala. Et Seigneur te soutenir yé. Te soutenir yé pour te zali belewa. Te bien te ouais zali mbuma. Ya zali mbuma. Ya maman nan. Maman Véro. Nzambe pe akoko peso bana. Ya yo bana kote ya kabango makambo nini o bazali ma position malamu o pe bazakuna mama kotika numéro na ya contact o ebi mwana no azalaka quelque part na Londres na Kingandi France États-Unis quelque part tamu sumo mbongo zomona na ebite nini ya kosalela ngo ayako kutana na mama a soutenir ministère oyo kwete nzambe alingete mbongo na biso bomba mana lola keto l'exango na makambo ya pamba o ya zo sala na bino soki azuyango asalango pe na batu mususu akozula ngo litomba
na lola winikina winikina ya yo bana oteyaka bango nini olakisaka bango nini olobelaka bango nini po ete barejoindre mpe ministère oyo bocomprendre nga mama lipamboli wana mwana nzambe apesa yo eza ya yo moko te lakisa mwana nzela malamu abika soki te kaka likolo ya mbongo mwana akomi kipelekesi akomi kosala misalasala mais soki amikotisi na makambo ya bonzambe akozwela yango litomba amen ya bien amen ya bien amen ya baveve omwe ndenge esala amen ya baveve bon amen ya ayayaya oza prudente obala te likambo te amen ya baveve babikisami Ah, Papa Rose, na mamato, toza na mingi te. Toza na mingi te. Posa na biso, ezalaki ete, ntango bokende kuna bokita na kimbundi oyo bakoma CBFC. Me mawa na biso te, esilaki na fete tozalaki nango ya leve 4. Eye na note, bongo toza na bapolo. Oyo, elatami na biso na sa. Na yebaka bondena, na kasi kimbundi me, zoka ndeko. Ndena yaki nango pe na nzoto. Oyo eza, bapolo, ya ba mama na yo na CBFC lisala. Tolataki ona mokona journée communautaire na biso. Yango to sepete tango bokende kuna boba te biso za bana CBFC. Amen. Maswete pa kuna na poto. Bamonete. Merci. Yango yo. Samba pambo. Zamba pambo. Ba mama vek bakanisi bino. Bino bomi baona motema. Bango pe. Bisamba bakati bino na hôtel na bango na Voilà, pour que la Suisse soit cadeau ba fola. Espérer contre toute espérance. Oh. Car celui qui a fait la promesse est fidèle. Amen, amen. Oh, c'est bien. Le temps où la tiango, la pantalon, évangile ekufa nzala te amen okanaki te nzambe apambola bino apambola mpenza eza fier dimanche ya liboso tokokende ya église kuna yango tokotia bamama ya kiteka mpe paster apesa ngelama ya mokristo me yaki ya 100 anniversaire na mpe tolata yango so toki église kitoko. Espérer contre toute espérance. Ah, c'est bien. Car celui qui a fait la promesse est fidèle. Oui, il y a la parole. Totondi nzambe oyo ayaki na bino nzambe wana pe azonga na bino akote na bino na mwa mikolo bozali na mboka na biso na Kisasa bangungi ya mboka no Yesu ape nano yo po kuna bangungi ezaka te kuna yango wana okoya sofe na mo ezali bangungi bazali te baswana na bino mwa mikolo yao po banataka bino mingi nzambe apesa bino apambola bino asalela bino boza nango posa na mitema na bino biso pe tosepeli na komona ete bozalaka na biso na mitema na bino bozalaka na biso pe na mitema na biso biso tosepeli penza bamama veve nangi nabakisa likambo mama alobi awa mama présidente alobi awa ke tolakisa bana na biso nini omoni libota ya mama Venika oyo apesa biso mwana oyo sak mokolo tokabolaka soko bazwi savo te loba nakendaki te soko bapastere bamoni savo te ya kosukola ata basani loba ngai moto nakomaki te na libota na mama Venika sanza na sanza bana na ye bakata
bana na ye bakata sanza na sanza soki mama saya akomi epai na ye tozolesa bapaster mama zwa de karto ya savo kende opesa apesaka yango sanza na sanza biso bana na biso baza mpe na mwa eloko ni biso tosalaka mpo na bana na biso tala moninga biso mama venika ndenge alakisi bana na ye biso mpe tosala yango bongo eza mbuma malamu eza lipamboli mpenza mama asengeke bao baza na bana baza kuna bopesa ye bamameo na bana na bino abenga bango basolola bakutana kuna babongisa bayokana kuna ese bango bazali baveve ya lisala bokomona mwa mbuma malamu koyela bino soko tosali yango tika nzambe apambola biso amen yesu lokoti biso na potopoto asukoli biso na makila na ye tala ndenge akomisi biso tokomi ngebungebu liboso na nzambe mpe ya bato haleluya tala ndenge akomisinga tala ndenge akomisinga yo lelelelelele tala ndenge nakomi kitoko lelelele na maso osalelinga nakomisi yo napamboli yo yesu nanga na potopoto vraiment olokotinga osukolinga na makila mayo simero na basavimi mabundie oya jefi mafungu akomi kitoko tala ndenge akomisinga yo vanga bonso bwa vanga mama tabita bilele byatunga mama tabita oyo bilele byatunga mama tabita Merci beaucoup amis internautes, comme je vous avais dit que nous sommes là à l'église CBFC Lissala avec l'association ACAS et Amour du Prochain qui est dirigée par l'autorité morale Maman Anto Mbote. Mbote papa. Bonne santé. Santé très bien, tout va bien par la grâce de Dieu. Bonne sangoya ACAS Amour du Prochain. Ah sangoya ACAS donc ils ont kobaka beko koba bien mo bomoni donc eloko ya koloba ya mingi eza te misala ezosalama ezokoba pour ça vraiment toza misala eza vraiment ebele bamama baza ebele lokwa jeudi foto kende su na kitega do tobandaki na farage lobi tozaki na selemba opa baorphelin lelo toye awa donc misala eza ebele pour ça na biso ezaka nde toza na besoin ba partenaire yo mona anso moni donc toza vraiment na besoin ba partenaire pour ba soutenir œuvre oyo. Pour Bible le bien était mon sapiment sur la longuité. Tant aux amis balé misato et puis aux yeux équilibre. Donc équilibre tous en osikoyo et zanzambe et puis à toucher mon col sous ya baninga mina biso tous en la banque na case. Liboso na opesa na merci na Monique. Monique na pesio merci mingi na ba na papa Boucher na ba œuvre na bino Monique ozawa ozo ya ozo motiver ozo sala. Donc nzamba pambola otala ba micro no pesa ki to saela ikwangeza ki ndeyo. Merci Monique et puis na moni penza na journaliste otindeli biso merci. Et puis nazo pambola lisusu sœur na biso Maria de la coordinatrice yende mutasala ki ko coordonner ce qui tozana ba tozo sala ba image pona oteka biloko et puis na pamboli lisusu mama Perpétie la conseillère ba onde baza pembeni nanga Mati Matondo papa Edo Mandaka yaza secrétaire yende mutasimba à côté ko koma makambo Michel Bonde yende penza siko donc toze belé. Donc maman to likanisio ezwaki onanu wapi bandaki ndenge nini o imite pas mutu ou bien étant moi en Nzambe c'est une compassion bien fardeau zaka
Merci. En tout cas, na copié pas mon tout. N'est mon original, les a copié. Papier arrête. Donc, les a original, les a copié Likabo Oyo. Et ben, n'enga na soit baptême à l'église à l'Isala depuis na 81, 81. Na toujours na écodim. Oh, ezala qui te ndako. Là, on est qui te banda kamike. Donc, na zaki moi l'Isala na eu baptême awa. Et puis na bali na 83, na kepoto na 91. Après na 2006. Nzamba yeko sala grâce tant on a bandi ko ya pour kin soki na ye soki na sali ko kabolata mwali paté na ba maman veuve na oza tranquillité na ba orphelin donc azaki na na orphelinat moko songolo te na keka na pesi ba orphelin o na ko mona ka moteme tuti na pesi awa nde l'église à l'Isala na zaika ko ya soki na ye et puis mokolomo pasteur azala ki apo biso na l'Isala après 5 ans ba changer pasteur mususu pasteur wana tout ma bi ah mwana na moni soki oye awa ulinga ko ka ba veuve tout ça na otiki lo liloba so ote ya ba maman na te ya rapé c'est la première fois na te ya ba maman na te na ezaki na 2007 boyo 2008 we na te ba maman et puis likabo zo continuer ka ba bondela ponanga na lelo e comme pe munene o na souci pe siko toza na casse na farage donc na memi ba maman veuve o ya l'Isala ba koma pe kuna donc likabo zo kende penza. Merci beaucoup Ozayo Moto Zapena Papa Roger na kota na katikati na bino Papa Roger Boni. Bonjour. Tu es le bien revenu au pays. Merci beaucoup. Boni basango ya casse ezandeni beta na lisolo. Basango ya casse amour de prochain zo kende bien donc elle est action pour nous soutenir ba veuve na ba orphelin na RDC. Soutenu par maman Esther Choba, visionnaire, et puis surtout au Cameroun, en Suisse. C'est que je me pose la question, Balobarake, lorsque vous voyez un homme fort, derrière lui il y a une dame forte. Mais yo to mono toujours na sima ma mezzanine. Donc ce monde a so vimba na nzungu c'est que na scène mu pepe mo weza. Ouais, c'est vrai que mutazo ki vision o na socialisme maman ndanga to loba. Le roi maman langi na papa langi. Ouais, il me a vision oyo ya ko soutenir et puis absingai. Le cas bezali de lobanzambe ya na kati lobanzambe na Jacques investi de lobiango que les bonnes malama yiko soutenir ba veuve na ba orphelin et puis to kodipe na musana to musala to comme le cas ba to ali ba couple missionnaire quoi. En Suisse Congo pour nous soutenir ba action na mboka na Congo. Ozole kapé na Congo Suisse TV. Oui, tout à fait. Donc na pese mode na Congo Suisse TV. En tout cas, pour ça, l'action qui toko, bisopé à chaque fois citoyen, tout ça, l'action pour nous aider, maman la biso, na bano bana bitike, bazangi parents, et puis toujours construit ici ce grand orphelinat na Kinkole, nansi à nos offices là, donc il y a plus de maison avec habitation pour les veuves, il y a grand orphelinat, na maison pour les veuves, veuve bano vanda kuna, bano rolia kuna, il y a plus de toko. Donc on a Sengayo parce que Moussalo Bosala internaute bolanda biso de partout ça Moussalo ezo senga soutien financier. Donc yo mtoza na dona yo en espèce parce que moni ba mama veuve baza ba orphelin pe bazali. Ozana elamba, ozana saka loso, saka fufu olingo pesa ba mama veuve. Donc direction ezamoko, maman Antoye azali. Donc on contacter pour appeler sa numéro à téléphone pour vraiment a besoin il y a des partenaires et surtout que bazapé na site na bango donc baza bien organisé et papa na lingi yo moko opé sa ba coordonnées voilà. Alors ba coordonnées il y a site www.acas.ch. Donc so continue na site wana on a action tout ça là na Europe et puis na Congo. O senga ba partenaire, yo senga ba partenaire ka ya mibali, maman o senga ba partenaire ya basi. D'accord, donc to senga ba na partenaire ya donc na so mibali o bazali na diaspora, ba ko soutenir donc ba ko na site na biso, to ape numéro compte kuna, ba ko futa mbongo na plus pay donc on a compte ya banque, mbongo ya maman na kata association et puis to ape na comité zali autogéravement ma donc c'est bien organisé.
Merci beaucoup tozonge pa maman na osengo nanu obenga ba partenaire o bazaka basi lokola yo bana ba mbongo na bango mais loko ça les a raté pour na manque à confiance mais yo za na ba œuvre caritative na yo ils ont déclamé et pas ya o nzambe donc pesa ba contact et puis ça l'appelle là-bas. Merci. Na ba contact la lina sa na pesa na téléphone nanga ndenge lobi téléphone nanga za 0041 76 515 13 42 0041 76 515 13 42 donc on a ngana lobaboye donc RDC tous en asso ils ont abattu nous tout que bazo souffrir mais oyo le bible ils ont recommandé biso qui tous à soin ya ba veuve na ba orphelin ils ont na livre à Jacques 1:27 évangile de soutenir ceux qui tous soutenir ba veuve na ba orphelin bana na biso ba ko pambolama ba koko na biso ba ko pambolama ezali lo banzambe ezaya mutute ezate ke maman to mutazo ko obligé bino bo aider non ngai pe nazaka lokwa bino ceux qui bozo aider boko pambolama parce que za makomi o nzamba tikeli biso les religions pires sans tâche consistent d'aider assister d'aider des veuves et des orphelins li bon de li malamu o nzamba yo kaka yango nazo senga leki nanga Mattheus donc eza nayebi ke za raposa na yo Marthe pour aider ba orphelin donc aux ana souci wana mingi on azo ko interpeller yo comme ça Marthe o associé nayebi ke za souci na yo Marthe nazo benga yo o sala o kota kati na musala oyo soko koti kati na musala oyo koza décider nzamba o pambola yo et puis nazo benga pe première dame yonde Escola première dame mère ya Rich. L'enfant comme n'est pas comme des enfants des autres. Donc, Escola nazo benga yo première dame. Yo za rappelle un souci à ba veuve, na ba orphelin. Tout de suite aux yeux au moins na mo ya orphelin na selembao. Pour aux waka ba soin et habitude. Première dame Escola. Donc yo mo mo na ka bilili. Maman Mariada yope. Donc bo associé o pesa ki muke wana to sali ezokende liboso tozo senga pena ba mama nyonso ba mama ya Lausanne mama apasa chiyoyo donc bozana motema ya ko aider mama apasa chiyoyo batanti Charlie boyo aider ba mama oyo boza pe na bilamba ba armoire etonda et lamba soke koki yote bongo siko ozo bomba kan ba mama na biso bazali boko ozo ba bilamba bo pesi Maman tu osala armoire etonda pesa bilamba wana to memela maman veuve maman Monique Monique donc il y a mon journaliste à Moni yo tindeli biso Monique ba maman veuve vraiment ba na posa Monique surtout ba kisi yo ndem tozana aliziba ba kisi Monique aux aliziba ba kisi donc tozana besoin que ba kisi prochainement ceux qui toye ba kisi ezali belé na église alisala nazo ko ça soit appel na bana lisala nazo ba na série wana to koli bana belé en école de dimanche na yebi ke mingi pe na bozana mikili ya poto na moni pe bo sali ba action na bino pe na moni ya banda ba yebisa kinga donc bolinga bo soutenir na ngato zala bo moko comme ça to sala loko moko ezala force église alisala ezala ka boete to sala vraiment ke eza église moko o ezo présenter bana lisala bana kata poto bana lisala bozé belé surtout na France na Paris bana lisala bozé belé donc naza moninga na bino pe moko mwana lisala so ibokanisi na 80 na 81 82 tozaki na bino awa donc nazo senga ke to soutenir ba mama to soutenir vision ya église na biso lisala zamba ko pambola biso koleka na rolinga suna annoncé appel moko tozo sa le 4 août Monique yo sala ka ba publicité kuna na vidi tokoteka kamundele tokoteka taba tokoteka beignet tozo senga bino boya ebele bana Suisse ata oza na Belgique pona ko aider za na musika to ko kipeka ko ya bolo baka o maman tazo teka taba muke 20 francs kwanga eza muke non biso na poto bilo a roli eza pamba na sala yango eza nde pona ba acte to ko akosomba ta mwa koka pona ba mama donc boya ebele le 4 août nazo belé la bino boya ebele par la compassion. Si nous avons la compassion, nous allons faire beaucoup de choses. Et puis j'interpelle aussi des jeunes, il y a aussi papa naquel, il y a une association à Bino. Tu peux interpeller aussi des jeunes pour faire quelque chose. Regarde, hier on avait vu des orphelins, ils souffrent, ils manquent même quoi à manger. Il y a aussi papa naquel. Vous pouvez faire quelque chose, mobiliser, parce que je sais
te yo oza vraiment courageux comme maman na yo okoki kosala quelque chose hier aussi interpeller des jeunes pour faire quelque chose pour les enfants. Vous les enfants d'Europe aussi, Lausanne, Genève, vous pouvez faire quelque chose. Vous avez des baskets, vous avez des habits que vous ne portez pas. Vous pouvez faire quelque chose. Cherchez Maman Anto à la boutique des Fleurs d'Or. Elle va vous faire vraiment coordonner des choses. Je ne peux pas prendre toujours les habits parce que ça ne vient pas comme ça. Les habits, moi aussi, je vais mettre sur les conteneurs. Vous donnez même quelque chose, l'enveloppe. Les habits là, ça va être vraiment les bienvenus. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Just wonderful, amis internautes. Nous poursuivons avec les interviews. Tozape awana maman présidente. Maman présidente malgré azamwa mukusenga na amwa mulai mobala mbinga pusani pembeni na donc mbote maman présidente. Mbote papa. Kombo nani? Maman Nzuzi Ditumweni Augustine. Ah, maman Augustine to monio awa na église à Lisala arrivé à maman Anto au Jijangonde. Maman Anto aza mutu mususu te. Mwana ya Lisala mwana ya ba maman veuve. Kokoma na ye mbala liboso te mbala na mbala komaka ezalaka bénédiction pona biso mbala na mbala bayaka na papa Roger ezalaka bénédiction pona libota na bana na nzambe vraiment yango na toliko bondela motema malamu ezali don mutu musoko za na mbongo ebele mais azana likabo wana te ya kosala ba action ya mawa to ya kokaba to ya ko soutenir non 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 biso toliko bondela te nzambe a multiplier ba grâce a bakse mikolo na sena moyo pote ba action alolenge boye esilate. Merci beaucoup Tozoko Banaba interview Tozo Luka moi quelques mamans tobetali solo maman Mbote. Mbote papa. Kombo nani? Kombo nanga maman Fuganti Elizabeth. Ah maman Elizabeth omoto boyambi maman Anto awokoloba nini pona bolingo o atali sepa na bino. To sepelaka makasi na maman Anto na papa Roger. Mbula na mbula bango bato basalaka biso bisengo bamosaka biso bisengo bango bayaka ntango nyonso tosepelaka apiaka biso oyo ya kokaka tomelaka toliaka vraiment tosengi nzambe apambola bango na bango mpe bato bapiaka oyo ya moke apambola mpe bango mpo toza na esengo mingi. Merci beaucoup, on était là avec notre maman, nous poursuivons toujours avec les interviews. Derrière la caméra, c'est Goloa Mayal, votre humble serviteur. Mbote maman. Mbote mingi papa langa. Kombo nani? Kombo mama ya wenda Georgine. Na sepeli mingi pona mwana na biso mama Anto, aza mwana ya biso ba mama veve po tozaki pe koyemba na mama na ensemble mama pauvre Véronique. Bongo lokwa mama pe alakisaki mwana nzela nzambe aza ekodime na biso tango pe abali ake na bamboka mususu kuna ya malamu akanisi biso ba mama na ba veve ndenge mwana oyo azokanisa biso ba veve eza te ke aza na bozwi ya koleka eza eloko oyo bolingo eza kati na epe motema mawa yango nazosenga epe na nzambe apambola couple na bango na ndenge bango baza kolinga kosunga biso omoni kati na biso tozana nano bamsusu makasi pona koluka pe koteka tozolinga pe lisungi ya mbongo po ete po soki tozali pe na msolo mbongo tokokoka kosala pe makambo minene po ata tozolia lokwa bapesi biso biloko ya kolia mais na ndako kuna tokokoka mikolo nyonso te mais soki bazosala osekuru pe kosangana na groupe mususu oyo bakotinda eloko ya solo muke biba mama babanda pe koteka ekosunga makasi mingi yango nzambe asunga ndenge nazoyoka mama Anto azolinga kobenga pe ba mususu baza na makoki ya malamu nzambe asala cet esprit akota pe kati na bango pona kozwa mutema wana mawa pona kosunga biso ba veve pe bana bitike oyo tozalia na Congo tika ete nzambe apambola koya na bino ndenge boza kati na biso lelo le 9 juillet soki nzambe akolinga tomona na lisusu na ndenge oyo tozana na nzoto ya kopola. Amen. Merci beaucoup Tozoko Bakaka na ba interview to pusani awa to moni mama na biso mususu aza awa yazo senga kaka abi ata $100 botinde bango ba oteka boni mama.
Kombo na ngai mama Chibola Rebecca Elizabeth. Bongo ndenge mama na biso ya wenda. Mam Chibola weto. Weto utatu. Bish. Eloko za wana. Posa na biso lokwa ndenge mama lobi mama ya wenda. Ba mama musupe bazali ata na posa ya mwa muke. Loba ke baza na posa ya mbongo lobi monta po bato apoto baza baosu. Posa ya mbongo oyo tokoki kosalela mwa commerce. Ata mwa nguba na biso ata ba makala koteka eza pe na biloko ebele mpona kosala posa na biso nde eza esika wana. Merci beaucoup amis internautes tozoko bakaka na ba interview na biso tozana maman na biso to banda omone aza ko animer maman Mbote. Mbote papa. Kombo nani? Kombo na mama Saya Pamba Janette Moseka Mabongo. Mama ba kombo ebele boyo poza veve. Te ngana za veve. Veve kati na Yesu Masia. Mais mama boyambi mama Anto awa visite na esali bino ndenge nini? Visite ya mama Ato eza visite moko yo esepelisi biso koleka. Po mama Ato aza mwana na biso. Aza mwana mama ne azalaki kati na biso na ba veve. Bongo mama oyo alakisaki bana malamu mama Ato ayaka mbula na mbula koya komona biso. Azalaka na mwa eloko apesi biso, asungaka biso na mateya na liloba na Nzambe pe na mwa lisungi mosusu pe azwaka tozwaka na biso. Mwa sukali na biso, mwa loso na biso, mwa soso na biso, asungaka biso mbula na mbula. Bongo lelo pe ko visite ne esepelisi biso komona ekati na biso. Okoloba nini na baye bazolanda bino na mikili ya poto eloko nini obino bozalaka nango posa bakoki pe kotindela bino na nzela ya mama? Merci papa nanga. Na naloba pona bana na biso bazana mikili na poto mabele kitoko yango ya kolona yango oyo bi ezolo babi oyo kosunga mosa akufeli mobali na mwana ofele oyo akufeli baboti ngai Nzambe na komi okipe na ba problème na ye de moma kitoko yango yo mabele kitoko Nzambe abongiseli bango ya kosunga ba mama bakufeli mibali oyo biso na Kongo tozana mwa pasi mwa mingi difficulté za mama makasi awa. Ata omoni biso banzoto minene boza matembele na biso ya Kongo to dire na pondu ya simandako yango epesi biso banzoto bo mais soko otali bina na kati bina toza na souffrance awa donc kolia wa pasi kura pasi donc makambo eza mwa pasi pona biso toza ba veve toza na bana totika na bango bana na pe bazana bana babota bakufa batikela biso su bakoko ya baofele lisusu tobunda na kameso ki bango baza kosunga biso ekoleka malamu Nzambe komi okipe na bango tosengi na bango balanda ndakisa ya mama to bakutana mama to basangana kuna bana na biso bazali kuna bosangana bosutenir biso ba mama na bino. Ata na bakisi malade eza na Kongo ya koleka te kisi awa pasi oya pasi tokoma kolia ba muringa tokoma komela ba Kongo bololo pote malaria tango ye mbongo akosomba kisi ezate me bango basunga biso ata na mwa kisi disaleza église monene toza pe na dispensaire so bango bazotinda ata mwa aide awa ya bakisi mpona biso baveve ekosepelisa biso makasi koleka ekosepelisa biso pena makasi koleka soko omoni biso na basante opo kaka Nzambe lokola aloba te ya beta tola aza mobali ya baveve ata na beli na melika mai ya popi na bikolo naza na mbongo toyebi kati na ndako eloko eza te na biki bango basangana mpona mama to bakutana na mama to mwana moso baluka ye baza kuna na poto bango transport eza pasi kuna te mpona okutana ata na biloko na bino eyo ya bachapi na bino so banini bakomana kuna bakomana kuna bakutana na ye baluka ndeni bakoki kosunga biso mpo Nzambe mpe asunga Nzambe aza na bezo mpo atombola bango me azolinga bango mpe basala sacrifice epai na Nzambe sacrifice ya malamu yango kotunga basi bakufeli mibali. Merci beaucoup mama tozokoba na interview mama Mbote kombo nani? Mbote papa kombo na mama Clémence Kumbi. Mama Clémence boyambi visite ya mama Anto na papa Roger Ntsaka bolobi nini pona visite na bango? Pona visite na bango na asi mama aseli koloba pona visite na bango esali biso penza esengo mingi penza koleka tanto mona ka bango en tout cas mitema na biso etondaka na esengo makasi pote bango bazali ko soutenir biso penza à 100%. Difficulté nini obino ba veve bozalaka nango oboko osengela lisungi? Difficulté tozalaka nango makasi tolingi ke o bazala kuna na mikina poto basunga so bazaloka ba partenaire na biso na tango biso tozangi eloko soki tolelisi
ngonga to téléphone bayeba kosunga biso na lombango mpo tozangaka mpenza ya mingi mpenza ya koleka lokola tozalaka bamama veve otango mosusu babenga biso kobima ntango mosusu uniforme ya kolata omoni ndenge tozala kutu omoni bamama mosusu balati ndenge mosusu mpo te bilamba oyo bamama balati bamosusu baza nango te soki bakoki kosunga biso meme na bauniforme meme na misolo comme ça misolo wana ekoki koyedaka biso na makambo ebele donc bazala loka bapartenaire na biso mpenza nzambe azwa lokumu. Merci beaucoup, amis internautes. Ça commence bien et ça finit bien. Nous sommes arrivés à la fin de ces très bels moments avec le Mama Veuve. Il y a Église CBFC Lissala. Là, j'ai dit aussi grand merci à tous mes vrais. Là, j'ai commencé par Sylvie Kabea. Sylvie Kabea, clin d'œil à toi. Et aussi Papa Didier Kassongo Balobi. Rendez-vous à Moko le 14 juillet na France, Kuna na Genevilliers. Donc, boya soirée Spefak Boye Belé. Et grand merci aussi à Komanda Bouchiri Motema Maman Monique. Grand merci aussi à celui que j'appelle Elduige Ngombo Yaba Elduige, le manager international. Grand merci à toi aussi, l'homme dédié Guimata Siloé. Et sans oublier Adrisha Motomètre Bebazibe Babalobi. Rendez-vous Ngana Adrien Zakaka jeudi. Merci aussi à Kouloutou Magela. Et quant à moi, à tout seigneur, à tout honneur, je tiens à remercier aussi mon papa, mon boss, les foules et big boss, Maître John de Switzerland, l'amour privé de son Altesse Royale, Maman Micha, Maman na Kenzo, Maman na Léa, Maman na Leslie. Grand merci aussi à notre superviseur, Papi Lokongo Yaba Papi. Et grand merci à toi, Golo Mayala, toi qui étais à la réalisation. Et aussi Jire Sekilongo. Et quant à moi, je vous dis, restez branchés d'ici là. Portez-vous bien. À la prochaine. Bye. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.